mais bato tout bazala qui komituna ben Benjamin est-ce qu'à bala a bala te bon na banda qui ko échappé mingi mituna wana ba Benjamin bazak trop bazai belé menga Benjamin qui kamona ndarabu comme oyo ekozala première sujet nga koleka lelo na le Nazarin eza sujet ya mabaku e bonga ki na fanda nanu oui mabaku e uti na lolenge mboke zo tambola na zui ngolu ya koleka awa pona ko se repentir mbeba yangweza nini c'était na 2019 na zwa ki invitation wana nazana ve ya kosala mariage zwa ki invitation ya kokende Paris donc ezalane na 2-3 pays oyo bonga ki na visiter baki na batu oyo bakolinga ko soutenir biso ba soutenir biso pour les jours ya voyage aéroport na biso ya Njili nazo sala formalité na mona bato ya migration ba benginga quelque part oh monsieur le cas awa bo nga na kanisi parfois ba moni mosali na nzambe bazoluka ya bangoli pamboli na mona ba komi ko na Njili oh ya biso eh ba luka pamboli Njili ba luka pamboli loire baza na kamwanzela na bango kaka na batima wana oye ke tout droit na kamwa chambre na bango wana migration ba ye ba zwinga kozwa penza ya kozwa teke o yakato kende no bazo kanga penza nga na menace na menace ti batenga na jipe moko ya fime nde na moni mutu na bango soki o peja ye abandi ko sambisa nga keno monsieur to luka kayo yo Benjamin nga na ndimi winga Benjamin o kangami na kangami pona nini ekobima na alobi o kangami pe kobima na yo eza impossible kobima te po finga kaba konzi amboka décembre top 2019 déjà beaucoup de change qui hein allo allo selon PG allo bi que ça fait longtemps dans banda na ba tango wa mbuto banda finga ba konzi amboka depuis président Kabila ya ko fanda bongo ayeli susu et wana déjà na ba butu torture ezali ya ba sodo bazala kakuna oui donc ko beta mapenza ti zoka kape bon azoka eza na na niveau ya ba panzi na za ba cicatrice ko comprendre zoka bazolu ka Benjamin mosusu pe ya okende ko kutana na mosale nzambo babuka ki église na ye papa ba, Sony oui kafuta Sony kafuta oui kamera yango na za na besoin ko kutana mutu aliboso na za na besoin ko kutana na mosale nzambe oya kangama pasteur mukuna oui na za na besoin na kutana naye mwana moto te poa kusangai abongwa ni pete poa wangata nzambe ya le Nazarien le Nazarien le Nazarien le Nazarien le Nazarien ayamana kichoko kuma mpondima atako mbapakola kima futa na musakoli ima lelo ya yobo lingwa bateli le Nazarien Pamboliu e mona na katempe ni mama kandilo bi Kolake mapapu, masope mafuta Toko kesita na longo na nzambu Uyo mabenga na makoni jesu Shalom et bon dimanche vous, peuple de Dieu, amoureux de Jésus-Christ, aussi ceux-là qui aiment nazareantv.com, votre site, un site qui édifie le chrétien qui nous regarde en ce net moment, qui sont partout dans le monde entier. Nous vous disons qu'on est ensemble, il n'y a pas de souci. Moubaya Mouikwa, Pimabi, Nzambi, et Zawapi, la princesse de l'éternel, l'humble servante de Dieu, la humble servante de Dieu, la présidente du Parlement céleste, députée, quoi, chez vous. Dans vos maisons, partout vous êtes en ce net moment. Béni soit le nom de l'Éternel qui nous a bénis ce matin avec son serviteur. Nous sommes ici avec l'homme de Dieu, le pasteur Benjamin, notre invité ce jour. Mais avant de lui dire un bonjour, j'aimerais demander à Alain Kiakala qui est derrière la caméra, Yves Bolofa, de nous balancer un cantique pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ qui revient bientôt d'ailleurs. Et on se retrouve tout juste après. Régie à vous. Alléluia. Merci le roi de rois.
Alléluia. Tombola maboko na yo likolo. Lakisa maboko na yo. Salaboy, salaboy. Assis sur son trône. Salaboy. On y va. Assis sur son trône. Encore, encore, encore. Ah ah ah. Afandi nangwende na ye. Assis sur son trône. Yesu azaya kofanda. On y va. Afandi, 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 afandi. Assis sur son trône. Fandi ça y est, fandi ça y est, fandi ça y est. Nazo monothétique ya sofan. Afandi, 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 afandi. Merci Jésus. Lo sako mokonzi mabe ya nzambe zawapi na bato nyonso balandi nzembo oyo esepelisi papa Guy labala depuis l'Afrique du Sud na mama Lauriane labala esepelisi Marlène Mbui petite sœur ya grande sœur naye na Afrique du Sud nzambe ya pambola yo esepelisi mingi mingi mama Marie Claire Karawa na papa Timothée na France nzamba pambola bino ya mingi. Je crois aussi que papa Guilain na mama Monique na Londres balandine loimbo bangomi balesika moko na famille mobimba la princesse de l'éternel alingi bino mingi mama Made papa Bruno Losako I love you so much depuis Londres mama Fura tuko banduku mama yangu na kupenda sana nzama pambola na papa Kai c'est mon papa moi-même papa je t'aime beaucoup de l'amour du Christ nzamba mona nekab antinei I love you so much God bless you. Je regarde mon invité du jour pour dire Shalom, papa Benjamin. Shalom. Bonne santé. Santé, Zabi. Oui, bien, dans la zone du matin, papa Benjamin a quitté le biso le lion à les Nazaréens. Les aïeux, tu es aïeux. Bon, les aïeux. Ezabiso. Mutu yango eza mwasi. Oh, parce que na banda ki oleka de temps à ta côté ya koloba enayebana mais bato tout bazalaki komito na Benjamin est-ce que abala abala te bon na banda ki ko échapper mingi mituna wana parce que nazalaki nano na balite mais nzamba sunginga na ya bala ki avant makambo ya bino ya confinement e banda na bala ki bon eza ya bino. Oh. Eza ya bino pona ngai soki ezala kake tozana bato ba yoka kape basale ya nzambe mbele nyoso e koma kite. Na koto ndio na mona na kashnet. Oui. Seke za pe ayo. Non, bona zui ango pona banga 5000 ba policier. Bon, so ba kanyinga 20 fois na kozwa ngo api doke ango na me pona ngai na lobaka ango deja na témoignage que ndenge satana salaka. Et to lo baki yango mingi keno diable azana ba mécanisme mingi ya ko coincer bana na nzambe et parmi ba mécanisme e koza la pe oyo donc yango zo mona lelo 4 mois et demi oyo bato bazo sambela te bazo kende ba kilte normal te donc ezali kamboyo satana zo sala et satana mona na kate tu comme nzambe pe mona na kaboete mais ba mona na ka na kati na misala que ça soit nzamba mona na kana tangwa zo sala que ça soit satana pe mona na tangwa zo sala donc yangwana na bala ki ane passé nzambe ya nzamba mona te oui yangoyo voilà to se pepe to yambona mama donc ba nzamba mona pe déjà mama donc to bali déjà a uti poto aye po na bino a passé au bolika internet bolinga suba sa ki ya Congo te ate ya Congo mais faut auta précisément États-Unis Belgique yanga oti pangi pangi nene territoire ya pangi
okomi Kindu, okoti 171 km na ville ya Kindu na village. Oui. Eh ba ben. Na keko bala na mboka. Na bali penza ya mbokatie. Ah, okay. Mboka bali penza. Mamwasi. Yo mozo kumi savwe. Oui, donc na bali mwasi aza kitoko pona ngai na sepela kibongo na bala ya mboka ke ko bala ya Mindele. Me oya mboka pe akokoma na poto. Ndenge nga moko na uta na mboka na yebani lelo monde entier na tamboli pe lelo monde entier. Donc question ya kobota mboka eza signe ya kolobaka kokufa kape na mboka te. Donc yangwana na lobby oyambi biso parce que madame paza na kati na ngai. OK. Mais pisa na bandeko ba ko la ndombo te ba ko batu so azu tuna pasteur Benjamin de nani? Pasteur Benjamin ngo ya nini tozo e bate mo pe tango bo bali boy. Moi ma bundi peut changer pendant nos uniformes peut changer bat ba oyé baté mais pisa ba ona mo mbo. Bon, to pe si bino nyo sombote place bozola nda biso. Ngande kona bino pasteur Benjamin Kikamona parce que ba Benjamin baza trop baza ebele mais nga Benjamin Kikamona ndarabu moto na nzambe bato ebele o balandanga na ba témoignage bazali yo peso kimbala ya liboso mona biso eza ngande nzamba pesa nga mission ya kozonga sima ya liwa donc na pesa témoignage que ça soit awa na ba chaîne mosuna leka na zwango lu ya komona liwa na kendaki menzambe na bolingo na ya zungi singa c'était en 2009 mais lelo nzamba sali ngolu na 2018 2019 nena epe ko bala donc 10 ans après bona bandaki ko banga parfana ko ya ko zonga lisusu na kotika mwasi yango ndenge ni donc na e ko bala après 10 ans et na nzambe ya sunginga 10 ans oyo na leki ba pays ebele ba ville ebele ko pesa témoignage et lelo peto leki liso na le Nazareth. Merci, je crois que ce kola ko sunga lo kwa to zana pasteur Benjamin Mikolo yo awa ako meka ko zung sabana nzambe mpe na témoignage wana ba yo balanda ki ba yebi compagnie na ko to ezaki nini ABC. ABC voilà. Oui. Ba ndeko mo zunga ezana king ABC o ete kaka ba mai. Mais comme le monde ba kabela ka ngoko kabela. Oui, c'était don ya ba missionnaire. Ya ba missionnaire ba yo. Norvégien oui. Donc témoignage ne vraiment et pambola pe batu e belime okima o pri ko témoigner o pambwami o bali o salinyo sotu et puis o lingi sou komona na te papa Benjamin qu'est-ce qui se passe bon ko bala les anano le kambali pamboli te mais ko bala les a principe tout d'abord ya age mo bali nyos tout comme moi signos so ko komi na age tel na normalité ma kambo sengelo bala so ke obalité e komi suspect soit o komi na ba raison mosusu soit o yebi ndenge oza ko tambola donc mo bali nyoso mo sinyo so ko komi na hashtag esengaka obala ya mi bale ko bunga na nga na kati ya ba émission eza na deux causes. Okay. Première cause eza na no principe spirituel moto na nzambe eza na tango ya visibilité na tango mosusu peza la kaya ko batama wana parfozo lukelongi na nzambe ozwa ba orientation ya sika e yango nde na memeli bino lelo. Okay. Donc ezala ki parmi ba cause oyo na sali presque 2 ans na zo lekate. Donc na fanda na ngai na lekaka ba mission te ezala awa ezala la ba chaîne nyoso na lekaka te nzambe apesa ki na nunga recommandation na travail bongo. Mais awa na zo bima na bimi na mission onza mbapesinga ya mibale eza pe na mabako ebele tokutana ki na yango comme oyo ekoza la première sujet nga koleka lelo na le Nazarin. Eza sujet ya mabaku ebongaki na fanda nanu. Oui, mabaku euti na lolenge mboke zotambola alors yango nde esalaki na benda na nanu sima na tuna nzambe oyo ekomelinga ekomelinga pourquoi. Okay. Pour que na yeba mbala ya sima nini na koki kosala. Okay. Donc yango wana ça va, je pense que bande koba kolanda yo déjà pe si ba mbote mabako kuta na ngweza nini au moins sous to le ki kuta sous na libako kimi ba biso tele okwei bibe si so popola ka ma maboko makolo continue le ka na mone tele le londo su courage ya koya ko popola po le ka yebisa bana nzambe nini kome liyo etali ke lelo ya osolola na ba na zui ngolu ya koleka awa pona ko se repentir.
Pourquoi qu'on se repentir? Vie spirituelle, basakana kanangote. Bomo ya bonzambe, basakana kanangote. Et Bible, onga na teyaka, elobi nanga nini. Soki omemi offrande, ozo kende ko pesa mbeka. Soki okanisi na itumbelo, olingi opesa offrande, okanisi ke ozana likambo na ndeko na yo. Ko pesa na offrande te. Zonga kende ko bongisa sima, nde oya ko pesa offrande na yo. Seke batu ebele bazo kangape mapamboli na bango, bazo kangape vi na bango molimo, pona ko zala na mutema ya libanga, ata osali mbeba otubela te. Mbeba nyoso ezala kana ba porte na yango. Eko zala mbeba mosusu osali yango volontairement, ezana mbeba mosusu pe parfo ko sala yango, eza volonté na yote me circonstance se kreye mbeba wana esalema. Mbeba yango eza nini? C'était na 2019 nazwa ki invitation wana nazana ve ya ko sala mariage. Nazwa ki invitation ya ko kende Paris. Donc ezala na 2-3 pays oyo bonga ki na visiter. Nazala ki ko kende kote na église ya la promesse ya pasteur Chikola. Alors tango a invité ngai nazwi invitation. Comme nazala ki na préparation à libala, aloba ki na batu oyo bako linga ko soutenir biso, ba soutenir biso. Batu ebele ba pesa mbongo, mosusu kutu asomba bia partir ya kuna na retira ngo awa na même link. Basala o bakokaki ko sala batu mosusu bayoka kakakanga na sango. Maintenant no batikala komona Benjamin ngo boete. Alors basala ba dépense, batu mosusu ba prepara deja ba place ya loger, ba futi ba hotel, batu mosusu ba prepara ba cadeau na bango. Donc batu ba se mobilizaka na ndenge moko ya kosaka na te. Et na komi na aéroport le jour ya voyage, aéroport na biso ya Njili. Nazo sala formalité. Na mona batu ya migration ba benginga quelque part, oh monsieur le cas awa ngana kanisi parfois ba moni mosali na nzambe bazoluka ya bangoli pamboli meko koma pembeni na mona bakomi ko Njili na Njili oyo ya biso baluka lipamboli Njili baluka lipamboli oui mais baza ba mata migration Njili baluka lipamboli baza batu. Alors ba meminga ba meminga ba meminga na mona baketi ko tianga na ka selile moko ya muke e koza la ta 2 mètres te donc selile moko ya muke neti kasho. Neti anda kotoza. Oyo munene mama. Oh. Na Njili wane zana kamwa chambrete na bango basala ngo. Na omoni kaka na kote ba avio international tosali laka formalite. Kote ya national te. Kote wana dango tosili saka ezana luar. Ba zana kamwa nzela na bango kaka na batima wana. Oye ke tudu wana kamwa chambre na bango wana. Okay. Bachenga kuna. Na fandi na zwe bati na te kozete deja basi bazwinga na ba telefone biro omonika ndenge sécurité za la ka bazwi tu naza découpé na communication na komi bongo na fandi wana ti avion décollé kei naza ka kuna nazo mona pe mtu te bongo bimisa ta trouble te oko bimisa trouble ndenge ne omoni pe bopolo ya basale ya nzambe oko bimisa trouble te e bakopesa pe yo kashe mozozo keno mosale ya nzambe azala kaboete. Donc na fanda penza ti komi pokwa 19h dena moni de policier plus bato na bango ya migration baye bazwinga kozwa penza ya kozwa te ke o yakato kende no bazo kanga penza nga na menace na menace ti batenga na jeep moko ya fime ezala ki jeep ya ba civil baye na nga bo comme na ebi Kinshasa na zomona quand même tozo le boulevard ti dau si tu kaboye to koti na lupango na zoe bali susu te nde première fois na yeba demi ape kote zalaka na yoka kakaka keno demi ape zali o ba meminga kuno aweza demi ape batenga kuna na monika meme valise na ngai kiti batiango na bureau menga batenga na prison na bango na fande kuna butungo bimba lobby na yango nde na moni mtu na bango soki opeja ye abandi ko sambisanga keno monsieur tolukaka yo yo Benjamin nga na ndimi winga Benjamin tolukaka yo okangami na kangami pona nini ekobima na alobi okangami pe kobima na yo eza impossible okobima te
po finga ka bakonzi ya mboka oyebi te ke bakonzi ya mboka esengaka ko respecter bango po za komibenga mosali ya nzambe babandi ko finga nga ko chola nga nga nazo yeba te makambo ni bazoloba nenga natuni OPG na finga mokonzi ya mboka kan na 2019 oui précisément na 2019 woto luka yo bandaka na décembre 2019 déjà bokonzi changea ki hein. Allo, selon OPG, allo, bien ça fait longtemps. Donc, banda na ba ba tango mumuto, banda au finga ba konjamboka. Depuis président Kabila. Au finga ye. Kala na finga ye, na epe ko bakisa na fati. Na fati, ozo finga. Alors, na ba ministre, na ba général, nga na finga kabatu. Alors, nde place na ngande na prison, e ba koli mwisanga. Nga na lobi me ava boli misanga bo benga famille na ngaba ebake na kangami o ko benga mtute awa ba benga kate aweza prison ya normal Benjamin le bazuyo. Alors tango sika babandi ko sambi sanga na peve boko ko makombo complet ya mtu nde batuni nga kombo naona ni na pesi kikamona ndarabu Benjamin na moni mtu azala ko ko masali neti a se retire atuni nga nde kombo na wi pesa mkana lobi batuna bino bazwa ki passeport nanga ale bafuye yango kuna na batura bango bazui atali atali longi nanga atali atali ba visa nanga après wana asimbi telefone naye soka komi kotala elongi ya mutu bango bazoluka après wana na moni mutu precieuse alaki na yango échanger mbala moko akangi penga photo après wana alobi ok fanda wana na sali deux jours ya kofanda bongo ayeli susu e wana deja na babutu torture ezali ya ba ya basodo bazala kakuna oui ndenge nini na zwa baku ya kobetama alobi comme ngana finga kabato ba leisa kabango bato bafuta kabango ngasi kabako na kutani na bango. Non, pardon, papa Benjamin Zano. Bazo beto net ko beta nde. Ko beta na ba gifle na ba cordelette. Donc ko beta mapenza ndenge za la kakala ba kanjo, ndenge za la kakala ba soda so ba kangi muto bazana yo ba problème. Donc ko beta mapenza. Ti zoka kape. Ba na zoka eza na na niveau ya ba panzid na za na ba cicatrice. Alors na kota pe hôpital na kota hôpital na bonde kwa na 7e mairie après ko bima prison ana donc na sanza kina ba makela comme na za na communication ba to libanda te façon ya ko sala autrema ezate na ba tapoto ba ose ba tapoto kuna ba yebi ndenge a vieux kiti Benjamin a kiti ba ke kuna Benjamin a yete ba bengi nga farceur na le ba mbongo na bango na ba sali nzambe bazaka ya ko beba na sambwa nga na zwe ba te. Après wana nde ba eko comprendre zoka bazoluka Benjamin Mosusu. Benjamin nino. Ba eko ser bo. Benjamin Mosusu akokanika nangai toza pe batu ya même contre mais yaza Benjamin Mosusu ngape Benjamin Mosusu. Mais Benjamin erreur. Pardon papa, toke malembe toke mbangute. Toza malembe po eza o eza témoignage te hein papa. Oui, na yebi. O eza émission toke non malembe. Benjamin onga na koyeba. Habité na boye na ngapi na tanga na kumba mtu me bokoka ina ite bo selo bango baloba ke tokokani parce que okoka nga mtu te soki bakokana na mtu te Benjamin onga na yebi ale kapi awawa mlio na ipina na otala pina na mwana ngate lo moko te oyesake se ba luka e bakanga yo bo eloko wana nde mtu na penga ye ti boye procesa na parke boza procesa ti na parke na funda migration na biso na funda na batu ya demi ape na funda bango na parke ya kalamu bon na ngana zane na kambo kokani na Benjamin wana te c'est pourquoi na funda bango to kokani penza na mtu wana te soko tali penza oh iya zala kasuke bele mande fwe bele bon na ba periode wana penga na tika basuki me ezate ke pou mtu atuki eske prevezali papa oui na zana ba foto like, na sana opesa foto yo wana. Na opesa yo to la kisano bande ko periode wana na tika basuki ebele mais eza te ke mutu soki atiki suki ebele nde lobi ke yepe akomi Benjamin oyo bino bozoluka donc boza na ba identité akisano tota na Benjamin ye oyo oh ndengai na tika basuki mandefu bota na bandeko
natika suki mandefu ebele vraiment. Oh, oh. Alors ndeko wana penzo kayete na tete wana ngai. Ah papa teo eza photo te ya Benjamin nga na yebi. Wana eza ngai. Wana eza ngai. Wana eza ngai. Alors tango bango ba se trompe ba Monica Benjamin et Benjamin yeo nde azala kaboye ba kanginga. Mais ba se rendre compte te keno mutu mosusu akoti kape suki tomona wa mokozi na biso ya mboka kalatika suki na ba dignitaire rebele ya mboko batika suki. Est-ce que bango nyoso bokokanga bango pona suki? C'est pas un combo pe suki combo Benjamin za prénom. Mutu azala kana non na poste non. Et yango nde véritable identité prénom mutu ako changer yango. Ezate ke bozolu katifani nde ba Tiffany nyonso ya Congo bokanga bango so, pona Tiffany en passé ni chakoka na Tiffany ne tiba yutu ebisa mikoloti mutuma otoko yemba pe kuna ba mi bimisi pengai kaka oui. Mais na ninga pia mutu ako yo za Tiffany par exemple Tiffany mokwa soki mokwa ok mutu ako zala pe Tiffany na ebite mokwa mutu ako zala Tiffany Benjamin aza Benjamin moko te bande kote toza bande kote Toza batu ya manyema me mutu na mutu kontre na ye. Me oyoka ki kombwa Benjamin o bamba zo luka. Na oli aba kiti na ba mesa. Ah! Atanya ukondoko. Na mona yo. Na chayo na mwamba. Na minito na kata bena katika ta saga ya fufu. Oui. Allo Escoti, bonjour. Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau, on travaille tes mikolo. Donc, on a une galère à niveau zéro. Tout ça, je suis vraiment mingité. Mais je suis en agence de Nazareta. Nazareta, c'est du sérieux! Oh! Maman, comment est-ce que tu as fait ça? Tu as fait ça pour partir à Porto, tu as fait ça pour toi. Je suis en Scotty. L'agence est en train de faire ça pour Nazareta. Na kufie! Agence les sous! Nous sommes tous les membres de la maison. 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 Ba pesi mbongo kuna biso to récupérer biloko ko lia awa. Ya solo boutique Nazareta ezali boutique ou ezali a distribution ya ba produits alimentaires. Ah! Na sali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources. Comme na boyete bandeko bazana ni voix qui chasse même avec un petit rien. Donc à partir à 10 dollars, 15 dollars. Do so zo na mbongo te ndebono na poto ko sunga yo awu zika biloko ko lia. Hey, maman Nazareta, Nzamba Pambola, ya ba tse mikole bele, awa na sena mokili. Et bon, awa tous awa, poto ye ba adresse awa. La boutique Nazareta, ezé esika ya kouvunga te, toza sir, avenue mon poto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, mon poto numéro 1, à face à église catholique Déjà, vous en avez un, on a trois numéros pour Paris, vous en avez un numéro pour la Suisse, vous en avez un numéro pour la Suède. Ah! Non. Nazareta! Vous allez la combo ici. Julia! N'a la kangisa qui a foufou. Eh, Yamode, vous m'avez dit qu'on a foufou. Oui! Pour la Nazareta! Dans le système en bimbi, dans mon chingon. Bon, ok. Vous allez si bien. Ça, c'est du sérieux. Après Kobima prison, je suis allé à la ba recherche. Na sala ba recherche na eko yeba Benjamin. Na sali pe quelques recherches na YouTube na eko mona pe ba emission na ye. A mingi asala ka bemisha bande ko ya politique. Bon nga na sala politique te. Ne pas a pasteur. Bon na yebite. Donc bazala ki ko lukaye na tango wana. Ndenga na eko kwa na piège na mtu mususu nga na kangami. Alors tango na bimi ba. Ni mande ni pardon. Ba kwa kitenga na bima ki tango ba eko ko senga ngai keno lokola basali confusion le fona pesa bango $1000.
po batikanga sino bakole bakobomanga bakolimwisanga kolimwisawana teke kobomangai ndena lobina bango bo pesa kasinga telephone na benga na ndako po awa nazana eloko tena zalaki ndeko sala mobembo bapesi sika telephone ndena bandi kotinda ba message na connaissance oyebi okoza la mosala ya nzambe me oyebani pena bato ya gauche droite ndena bengi quelques batu obako yako bimisanga place wana babimisanga na futata el kutate kutu bagangela bango keske so ibozo luka mutu tel bokota la nona poste note deuxièmement ndenga sika na baluki na ba conseiller juridique na ngai balobi kotika boete funda yango parce que mbala ya sima makambo na biso ezalaka kaboy lokola bakangiyo anere lobi pe bakoya pe biso pe tukangiyo yo kende deja kufunda yango na tribunal pour que dossier ezalakuna deja eye banake eza yotende bazolukayo ndena kenda ke na ba avocat na ngai na pare na parke ya nani ya kalamu tofunda kiwana dossier za wana babengisa bango batinda pe ba parti na bango tibo e dossier lala donc yango wana na bima ndena eko benga sika batu ya poto ko informer bango ebele bandima ebele mosusu pe bandima na bango te ta l'église basi basale dépense bazo ya ba visiteur mais visiteur yango ayete ba connaissance mosusu de gauche droite na yebisa ki deja bango na zoya bazo zela ke pasteur Benjamin Toyo kaka na sango zoya donc pesa ki moi passe alors yango lelo na zui courage papa Benjamin pardon vous en courage tika na na tuna na mituna OK tuna mituna courage Nabete olobi yo esalo pas ezandinge bazela yo to ezande komate to tena tuna na question pas yo yo ki lelo avant ozwa courage na no olobi po bimse loka ezali pas akoyeba ke bazela ka na poto oyate to pas eza batinda ka mbongo na bango na lia bamona nga avantirie na yate pas no eza penza kote nini ke ele msuba yo kasa nga na bali bakasi na bali na bambongo na bango nyon somi balé na sens nini église ezala ki koze la message mais ba moni message yango te ba moni pe mutu yango te na pasteur azwa ki engagement ko invite nga quelque part na bandi mi ba kokaki ko mona epe mwe sérieux papa bengi si mutu mwe mutu yango ayete omoni ekitisa ka mwa valeur ya pasteur parce que pasteur aza homme di parole tango a lobby esenga kabiloko wana bandimi ba mona yango alors na senga pe pasteur moninga nanga pardon to solo la kape bien kalate pe ya za la kiawa to kutana na explika ye amona pe ba prevenions alors bande ko pe mosu ba sunganga ya sunga kinde ni papa ba sunganga na mbongo ba sunganga na mbongo ko kene ti poto papa Benjamin oui. Yo lobi da ba somba ki biye muta somba biyo retira kyanwa omoni toza ba basale nzambe OK etango nga na leke na media na lobi keno naza na voyage ata na sengite eza na bato baza na bolingo na nzambe eza na bato ba linga kape pasteur Benjamin tango nga na lobi ka keno nazo voyager ata na sengite mutu mosu akoloba ah papa yango ko somba ta mai na aeroport yangai oko sala ta ta mwa preparatif donc yango wana passeport ou donc passeport eza Eza na visa Europe. Eza nango na koya na emission mosusu na okay. Na passeport na ba visa kotala na kati e okozala sur keno nazo ko sate. Donc eloka uko seza te nakanga kutu na ba photo na kotinda la bato ndambo na zana ba contact na bango po ba ye ba keno ezali ya solo na kanga. Ko lana pe na njilo kanga ki photo. Na tango bakanginga. Tele mundu sa tuto ebango. So zo na njil. Na ozoke poto. Ngana njil deja na oke poto deja na kangi selfie na kanga da. Libanda na kanga pe na ava kokoma bato ya migration siomone libanda to kanga na bato ba akompanyanga kokoma pe na kati bato mpe baza oui baza baza to kobandoleka wa de temps en temps na ba emission ya sima e kokoma pe na kati avana koma na guichet na kanga pe mwa photo na ngai mais kokoma na guichet nde place makambo e kobande la place wana bazwi na telephone mbala moko ba accompagner nga kote ba zalaki na ngai mwa ele susu ya kokanga ba photo
ezate orto profita kamingi na ba photo lero silsi formalito koti na na salle d'attente wana okoza la libre ozokanga na ba ba photo donc yango wana de hey, papa la bazora visa ezaka na délai. Les arana délai bakanga ki osaki je pense 2 ou 3 jours visa les a qui a combien 2 3 jours mais visa na reza la qui a 3 mois il y a 3 mois osaki non encore sous mano pe bien mon sous na voyage bon problème est ça dépression morale on a zwaki et ça la qui kena voyager te parce que moni biso bona no kanga mate na vie ata na souci a te aveni na no kanga mate brusquement kaka bo kanga na aéroport. Et on s'est retrouvé place au bazolo baké au colimo moralement nano zo banga suko le kana nanji lo bina o kesu eza ko banga te mena zo na sale déjà ba voyage si mali kambona mais na mikoloana e pesa ki ngai ko banga mingi depression donc da kumu mona mais na sale nano nini pona mérité humiliation a boy donc yango wana c'est pourquoi na joie ki engagement na lobino mukolo ma kokoma na le Nazaréen na kin première des choses na senga libota na nzambe pardon. Que ça soit bande koya église ou ba zela ki passer Benjamin, que ça soit ba sali na nzambe nyoso ou ba zela ki pe ko zela ke sima invitation na bango pe bako bengi sanga, que ça soit bana na nzambe ou ba sunga kangai parce que na kolo wanga na te za na bana na nzambe ou ba sunga kangai na ba probleme mwa ebele toza batu mbatu mususu ba sunga kingai rien que ba yo ki ke Benjamin azoya tika somba tamwa eloke yako sala nzambe na ngo doke yango wana nzambe a lingi bolingo yako senga pardon ndenge matie lobi ndenga na kokisi bolimbi sanga e ba prevenir son émission ya sima na koyana passeport e encore pasteur oya invita kinga to sito kutana naye azape kuna e pa ibino bozali nzambe azwa lokumu parce que ebele pe bakota ba prison ya bongo e aumeli na kati ya prison mengai na bimi naza na bomoi tozo sale na pe nzambe kaka na ndenge oyo boyebi me na kosenga pe basali ya nzambe bozala na ba reserve tango bozo sala ka ba emission na bino to benga mi kosale la nzambe et jamais mutu moko akosangisa 2 mètres te tango yoza ko benga mamosali ya nzambe et osancharger na kufinga ka bakonzi awa ntango na zoloba lobi okoyoka mtu aye awa lobike Benjamin wana azobanga e aza mutu ya pouvoir aza bwena boingana aza mutu ya pouvoir te naza pe mutu ya opposition te naza mosali ya nzambe et mosali ya nzambe nyosa za la kasima ya peuple. Parce que biso toza wapona kotea batu et sima ya batuana ndenga na bikaka c'est que na kuzalande sima ya batuana alors makambo akotia nga gauche droite ezate mutu na mutu respecter na niveau nzamba tieye parce que mutu akokoma un tel te soki nzamba permettre yango te même na Israël ezana tango ba Saulo ba dirige Israël oye zala ki volonté nzambe te mais nzamba permeta ki Saulo azala wana donc ekozala na mutu mosusu biso tozo mona ki a mérité te mais nzambe alingi na période wana azala alors période na elale kosila nzambe moko akolongola na pete ko nzambe alongola ezala Joseph ezala Fachi ezala bakasavubu ezala ki grave te nzambe moko alongola kabatu na ye ndenge alingi tout comme même na église. Même papa Benjamin bino ba sen nzambe na mono pisi bande ko no ba pasteur Benjamin ba pasteur Benjamin ba pasteur Benjajo ou ba lobela makambo ya politique pisi ba ndaba conseil pour batika pe yo pe kimia mais na ngina tuna na question tous na za ba question mwe bele hein tuna tozo nga nan kana likambo wana soki lelo ba kondi balandi pou za likambo e komela kio hein. Et ça n'y passe, il n'y a pas de coup, il n'y a pas de coup. Il n'y a pas de coup. Ce qui va porter qui plainte. Il n'y a Benjamin Pasteur. Tout le monde a un dossier où il faut dédommager. Il n'y a pas de coup. Bon, il y a besoin de dédommager.
parce que mutu akode do. Te ba kode do majota na mbongo te me ba zongi so na ba raison na yo. Boko zongi sanga na ba raison parce que raison na no yango moko e mizongi saki parce que nazala ki condamné te. Nazala ki pe na subasma tamoko te a jugement. Donc ezala ki simple interpellation o ezala ki illégale. Eza lokola ndenge to tambola ka ba policier pe na kwe ba ko benda yo fandi wana après ba relâcher yo. Te ko beta ndenge wana ndeko beta. Ko beta wana moni ba policier mosusu na ba soldat mosusu balanda so ba formation wa pe za faso éducation na bango. E belé kuna. Eza batu oyo bakota musala yango me bazoyi batina ya musala wana te. Sesko ba kondi ba interpeller. Eza teke. Oui, soyi ba interpeller nga na ko répondre, mais soki eza ke no ba dédommager nga la nazakunate na sala bongo pour que mbala ya sima bazonga lisusu na même dossier te yango to mona quand même batebele akoke de même ko porter plainte contre inconnu pourquoi basala kango pona ko prévoir que sima ko se protéger oui na sala ki bongo pona ko se protéger mais zate ke pona luka intérêt est-ce que intérêt ni neza na Congo mais intérêt ni neza na Congo mbongo nini ba mama tika eh oyo kalisenga question pasteur tuna mutuna ngayo na ina tuna yo na dossier ne tuba bana mzamba tindela ke mbongo na ba pasteur balinga ba bingiso est-ce que ça ko se reprocher na likam bon moni bana bana nzambo ali bande bango ba banga na bango te to kaka moka bimia oh non ezaki ayo sama aka no sa mariage ah wa wa ezaki na likam te est-ce que ça ko se reprocher na likam moko te na mutu moko ali banda ata mariage te ok yo mozo tala ke non a part ça et le qui m'a fait ça, qui n'a pas se reprocher, même si on a 10 000 dollars, 100 000 dollars, 2 000 dollars, tout. Oh, ils ont dit qu'ils n'ont pas voyagé, ils n'ont pas voyagé, ils n'ont pas voyagé. On se reprocher, papa Benjamin. Est-ce que c'est un coloba? Je pense que tout le monde est un coloba. Hein? Libala na biso na mboka yo o voyager mingi na est. Biso to bala na kana mbongo te to bala na kana ngombe pe na bantaba. Na bala ki na bangombe na ngai. Parce que naza pe mutu akuna naza na ba ferme na ngai ba ngombe. To muna meme ata pe saki. Mwana mboka kamire na ba ngombe wa kinda ko. Biso to bala na kana nature wana. Mutu ya kolobaki a pesa ki ata 10 dollars na libala ya Benjamin akosi. Na bala ki na ba ngombe. Na bali pe na mboka. Mariage pe civil na sali yango na cheferi na ngai. Ozolanda. Donc na sale biloko na nga nyoso kutimie civil na mboka ya lingomba nde na eko sala na ville. Na kin. Non, kinite. Nga na zamu ya kinite. Na sale yango na Kindu. Na sale yango na Kindu na 8e sepak. Esa communauté munene ya protestant nde sika ba pambola king libala na ngai. Donc yango wana kolobake eza na mutu atinda kimbongo. Yako bali sanga waneza za trop dire na kolo babongo te meza na mutu moko atinda kinga ka 300 dollars na somba soulier keno papa komo zo ya na lingi soulier na ngai ndoko kita na ngai kombo nepe na kolo bango ozolanda kombo ne mama Eugenie asana Paris atindela kinga 400 dollars ayi pasilika. Oh, na ebi kati na ete. Donc na lobby te ke batu basilika me fasonga na ebi batu. Naturele eza ya mutu nyoso. Atanga na ko imaima na biloko na moni clarete. Ozolanda. Na ebi mutu mususu atinde la kinga 20 dollars. Ona zolo bandera zolo ba. 20 dollars. Aza na Alemanya. Alobi papa. Oye, ozo ya na periode oyo naza impaye. Do nazo zela salala na ngai kozala le 15 me ozo ya avant, mais na tindika ka symbole wana metango kozala awa sur place na poto na kozwa transport no koma pari pour que to mona no o pambola nga e wana nde na opesa offrande nga. A pesa nga 20 dollars alobi, 20 dollars wana somba kaka ta J tango za na salle d'attente. E sali combien? 420. Ozolanda. Nde mbongo oyo ozo yoka na zolo bake mbongo ibimali banda. Apare wana sikozwi mamo ya somba ki bieye moko ale kome retour. Liyango yiku ese elekati. Oui, eza. Okay. Eleka na yango. Me ozana wana maboko. Oui, eza. Da pamba prevo to ozana wana to wana. Okomona yango. Apare wana, nde suka nga na monike mbongo nga na zwa. Alo, etake ime. Ok. Ta
tango nyoso même 1 dollar mwana na nzambe il faut qu'on reconnaître yango même 1 dollar hein? Batu ebele bakanisa katango zo lobela mbongo il faut ala ba million hein? Soko sali kalikile komi ata 1000 dollars te okay. Donc ata 500 dollars komi te mais etake mutu na yebike batu basala kyango pona kondima. Parfois, bah, tout ça m'a dit que moyen de rejoindre bango facile les médias. Na lobela yango bayo kakeno ezali volonté nangate mais c'était na koloba accident ou quoi oyo nakutani nango na tango nazo sala voyage et ndeko wana pe bayebi kuna parce que balandaka paye Benjamin Benjamin nazo lo baba yebi paye mais tango bimi na aloba yebere tango obimi est-ce que zoa ki po moyen occasion bino na kende na nkokutana ndeko na Benjamin amemi singa likambo na bimi tuna makoko bon nakutana ki na ete mais na benga ki na benga ki to me kaki kosolola na epsa ki e monsieur nazana bezo to kutana lo bino nazo préparer conférence de presse conférence de presse ce qui a makambonaye na ebité moyen to kutana exacte parce que naza concentré na préparatif ya biloko na ngai alors na lobaki na na téléphone ke no monsieur tala na kutana na problème ba interpérer ngai pona yo parce que yo nde o lobaka biloko lobaka mais nga na kwena mutambo ana sala ke ba parfois yo peso ki bazwi yo comme yo nde original e kolo makambo yo okokende mengai na bika ki parce que ba vérifier ki ba preuve ezangate alobi na yoki mena kobanga mtu te na yebi pe mtu akosala ngeloko azate ok mais tozonga nano pesi batsela nzambe toli o piko pe na okay na biblia elo bana nzambe ba koluka lelo neti ba pasteur ano bi Benjamin ba koloba makambo ya mboka na bakonzi ko finga nde mabe me koloba makambo ya ekolo kotalisa est-ce que selon yo mosena nzambe akokotele mate ya lobeli bakonzi ko zongisa bango na ndila ke bozo sala boye même na bible to mona kiango akaba eko ebisa eli yo zo trouble Israël eli habite yo nde mtoko tuble Israël soki teme to mata na ngomba to kendo sukisa makam na ngomba to mona kina na ganya ki akaba kweki eli ya ganya ki me lelo basena nzambe so ba telema balo bana akab ke tika peuple de Dieu ke ozonyo kola batu batu bazo liate batu bazo futa mate batu bazo melate bozo iba mbongo aleta nde mabe omoni mama Chifani na pekisi mutu kola bate meza na faso ya kolobela ozolanda eza na faso ya kolobela mbato bazo kamba biso ata baza ba pakano tozo toza na devoir eta ke ba citoyen ko rendre bango respect ya bo motonano keno aza dirigeant o yazo dirige mboka na pesa ye respect makambo zo lo ba wana nde bo misa Jean Baptiste Jean Baptiste a sembola ke mokonzi ya mboka alobi na ye keno ko bala mwasi wana te aza mwasi ya ndeko na yo ekosimba te sore za lakini moto ekatanaki tango moto ekatanaki nzamba za laki wapi donc mama toza apele ya ko interpele ba konzime na manière moko ya pudeur manière moko ya respect koloba ke papa bozo sala mabe eza lisumu te ngape na lobaka ngome me na ba église l'air na te akakeno air moko ba konzi bazo sala mabe mais ko déplacer ba limite ba borne ba borne ne mabe na mosali ya nzambe okoloba olakisio yeza vérité osukeli wana me ko déplacer ba borne o ngai na kola na ko na ko na kola kela ema pe na ko sala boye na ko sala boye esko tala pe ba sala nzambe ba sala ngongo bo er moko ele kana ba TV na biso omoni na Kinshasa ba tente za ko zotala na yo mission ko mona bazo leka bazo oyebi pe moko mi bale misato yo ba na yebi ba ko kutana na bango pe sa mon conseil bo moni nga na za pasteur ya missioni biso tozala kempe fermé tozala kaneti ba villageois yango soko tali bien ba pasteur ebele ya missioni aba te akape na ba télévision te ba fanda kala bango ka muke mukoyo ba komi mwali kolonde ba leka kala ba émission donc yango wana na mona ka bango ba ona zala kala ba numéro na bango na tinde la ka bango me SMS ke no moche doze ozo leka ba borne wana eza bien te netina so tinde bo ba zebele
Je suis un peu plus de temps. Parce que na ye awa juste kaka na ba période oyo mwasi na ngape ayeko landanga kana période oyo alors na souhaita ki semaine oyo na kende korang revisite oyebi moto azana boloko ba kenda ka penza maboko pamba te ebonga ki na bonga matu setan na kende ko pesa ye quelque réconfort aye ba 15 jours pe prison ko sila nango wana mosale nzambe aliboso Mosale ya nzambe ya mibale na zana bezwe pe ya okende kokuta na na mosale ya nzambo babuka ki eglise na ye Papa Sony Oui Kafuta Sony Kafuta Parce que ye pe azwili kama Omoni eglise kotonga ezalaka difficile me kopanze za facile Ba vitro ba panzi ba biloko ba pie na leto ya biso ba kozongi sate pona yebi leta na biso soko tali bien ezana ba parti politique be tumbama moto depuis 2016 ou 18 ou 17 banda wana tilelo batongango batonga te eke eglise wana sil nango soyi ba piaki biloko wana eke na yango alors etake bana na nzambe azala na toro azala na raison ngapo na nga na zo rendre visite etake ndeko oyo azwi likama Donc, na liste ya batu baza mwa ibele na kosili sabango nyoso te. Merci beaucoup Nzambe azwa lokumu. Na mikolo etikali ba projet zanini est-ce que collection na émission est-ce que zonga ndengo bandeki koleka tango kozongo zo ila bat message nini est-ce que kopesa ba Nzambe témoignage prédication tonini oyo bongisi pona bango. Témoignage eza mission. Nzamba pesanga. Mais prédication enseignement est un mandat au pe nazakati na yango na bengami pasteur était pour na témoignage mais na bengami pasteur parce que naza molakisi naza mobateli et mobateli nyoso alakisa kape ba mpate na ye donc na kobanda koleka awa lo ba témoignage koko takanda mbundambu mais beaucoup plus pour na ministère ya enseignement et ya prédication de na kobanda koleka pona kotea eloko ya mibale nazolinga na yebisa bana na nzambe na batama kitango molai c'est parce que nalingaki na bima na casquette ya sika casquette yango eza nini naza pasteur ya missioni menzambe apesinga mission ya kobanda ministère ministère wana eza teke na longwe na protestant non naza na kati ya protestant pasteur ya protestant Pasteur est affecté na paroisse, naza contrôlé na communauté nangai, naza géré pe na communauté nangai, mais eza na babilo comme susu, oyo nzamba pesa biso to sala me communauté pe eza na ba principe na yango, eza na mibeko na yango parfois et ko permettre tenga na sala yango. Par exemple, ba enseignement mosusu. Par exemple, ba délivrance mosusu. Oyebika mission na biso Ezala kanaba biloko mwebele Na sueta kina banda minister E minister yango ebotami Etofungoli yango pe Naba extension mwa ebele Minister yango ebengami Minister international D'intercession et de guérison des âmes Migan sigle Eza pona ko bondela
koluke longi na nzambe kozwa ba enseignement e esili mais mutu na mutu azana église na ye comme ngape na zana église na ngai te wa yeba na bobanda ka bon papa bo yeba ni partout ezana ba oba banda bongo banda ka bongo ti o koma peke mutazo na sune église ne tele loto tika liawa tika pebele église na nezane papa basala ka pêche est-ce que ko yeba ki bobanda ka pêche na lizi ba batute ba ko kango voler bon est-ce que le lobat mission na biso eza mitation ya ba ame teme mission na biso eza ko gagner ba ame tango nga nazo nazana boule ya kozwa bato bazana ba église mosusu na tia bango na église na nga na sali évangile évangile nini évangélisation eza oluki muto ya ye binzambe te aye banzambe te yango olobike na gagné âme mais ko gagné âme ya kolongola ye na kati église o memie na église na wana eza mitation oibi bato au bon golisi mutu papa benjamin en quelque temps tu que le moins temps toi ba ça et ça juste toi tu ka temps donc toi que la miga temps OK miga ebandi eza na Kisangani eza na Mbandaka eza na Manyema epe na biso eza na Lubumbashi eza na Kolwezi eza na Likasi eza na Kipushi eza na Goma na Majengo eza na Bukavu eza wana Kinshasa na comme déjà eza wana Masina juste na place Batier passerelle ya Pascal passerelle na avenue côté ya Masina kaka avenue ya passerelle wana tout droit kokuta côté ba komi ministère miga batu basangana kuna ebele eza pe oleki aéroport juste na areba bengi 3 payote okiti wana nana okomi fo bankete 3 payote e otunika ka ministère ya miga place yebana na mutunyoso eza derrière police ya mbata donc ministère za wana eza pe na monga fula donc awa toza lokola na 4 extension ya ministère e nyoso itongame okukuta olobi église mais eza ministère donc yango wana ministère wana mission na ngweza ko former bana na nzambe lolenge nini bakobanda ko mibundela kabango moko to lembi ko zala baumbu papa bondela ponanga papa tielanga loboko papa boye mwana na nzambe nyoso ya za rempli na saint esprit ye moko pe ya ko zala mobundeli ya bomo enaye donc tozo former bana na nzambe koma mwana na nzambe ye moko ko kiko sa prendre en charge na vie spirituelle. Eza eloko nyoso tende bakenda ke pa pasteur. Lo bande eloko yo yo okomi incapable ya ko trouver solution, okomi limité nde okobenga secours ya mosali ya Nzambe. Mais lelo ekomi ata ata mwa mpuku ele ki papa na yawa na lota ki mabe mpuku ele ke mekwa. Donc yango wana il faut ko pesa bana na Nzambe conscience pour que mutu na mutu akota na vie ya prière en plus na créer réseau ya basali ya Nzambe. Réseau des serviteurs des églises pour le, une évangélisation holistique. Ezanano na kati ya kobongisa yango wana nde na ju ba représentant na ba pasteur na ba apôtre na ba visionnaire na ba nani ba dénomination nyoso ndenge toyokaka pour que tozala liboke moko toyeba kosunganaka neti na ba dossier oyo ndenge ezome malelo mboka na biso na potopoto me basale nzambe soki er moko to fanda ka tuto tour ya table ko solola e ko sunga be biso to e balolenge ya kozwa ka orientation etake basale nzambe e ko sala mwa po na niveau ya mboka. Merci papa Benjamin to komina suka numéro de téléphone na yo avant na pesa numéro nazo rappeler bano na nzambe tolobaka wa ke diable azana na sept monde. Et parmi cet monde, tolobaka monde moko ozo kokanisa. Eza monde oba kreaka, ba inventaka, biloko nyoso. Et parmi monde wana tolobaki nini? Diable a koza la na possibilité ya ko créer guerre. Mais ya ko ya na munduki te. A partir ya force ya zana yango, a kokote la mutu moko, a pesie esprit tel, banda eloko tel. Ako kreye malade, ako kreye boy, na lobakango mingi na témoignage,
soki ba na nzambe ba kanisi ba yebi e na lobaki nini diable pe aza na element munene ya kopera kanango pona ko bloquer bana na nzambe za leta tango na lobango kala batu bazalaki ko comprendre te leta ya monde entier na zo loba ya bisote ya Congo ya monde entier eza ba lié na ye na monde wana. Pourquoi? Parce que yende a imposé kabatu na ye na batete ya ba organisation beloto mona ko organisation tele ya monde organisation yende a gera kayango et pour la preuve les lois menacent mokili soki na lobaka wa keno confinement na état d'urgence ya bino c'est parce que na ye baki pourquoi na zoloba. Soki toza la kanaba konzi oba yoka kape er moko basali ya nzambe parce que problème eza nini ba konzi na biso per moko soki mosali ya nzambe azoloba balingaka oyaza na TV oyazo leka er moko na ba mapangu na bangonde bakoyoka e me koyoka pe basali ya nzambe ya mikeo bazoli ya miele o bazalo kola Jean Baptiste na kati ya désert parfois ba yoka kabiso te nga depuis makambo e banana lobake corona est malade pourquoi to priaka pona bato ya sida pe babikaka pourquoi to priaka pona bato bazana milimo mabe bafu muto abiki pourquoi to priaka pona bato yo babota kate mais muto aboti mais pourquoi to ko priete pona corona corona pe kinde. Mais comme eza eloko moko Satan a imposé ango bazalaki ata na taya koyoka mutu te olo babwete okota priere bakangiyo ozala bo mais botika soki na kokufa na kufanga moko donc problème eza nini soki basali ya nzambe bayoka kibiso tolinga ito peso orientation eza contraire na o bango bazosala bango bazosala na cadre charnel or na spiritualité eza pena lolenge na yango. Alors, na période nyoso oyo, makamboni ne salemi na monde à ténèbres. Na yo ki pe ba tubele bazolo bakeno, oh bakangi prière te bakangi nde ba église. Meto sangana kana ba prière wapi na ba église. Et pourquoi église? C'est parce que là où batumi balemi sa to basangani nde place gloire ya Nzambe pe kita. Eza su na ngomba te to komi ko kita bi bi eza su na ngomba te kasi komi ya mole mole bisika nkola zuze la biso. La Bible nous dit la revenez au Dieu cherche ceux qui peuvent l'adorer en esprit et en vérité. Donc c'est en esprit eza ka te ka na ba quatre murs tout ça donc même atala ndako na ndako to pria kata ndenge to kenda kana ka quatre murs wana. C'est ka pourquoi to pria kana ndako pe to pria ka liso na quatre murs. Téléphone pe komi moyen prier. Hein, on salue l'association, créer groupe. Groupe y a bon de la bataille. Bon, vous avez dit que vous avez dit que na combien d'extensions à ministère. Vous avez pasteur que vous mission na tamboli pe mingi na vous na ba groupe combien que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez orientation message matea selon oyo nzambe azali kobongisela biso nzambe azwa lokum na yeko sala devoir oyo ezali ya mwana na nzambe na yebi nazana likambo na mtu te na yeko sala yango parce que ezana bato basala ki un petit rien oyo naza redevable na reconnaître yango et na bongisi bible lobi soki boko bozana masumu botu bela bino na bino. Merci. Na tubeli e na yebike nzambe asungie longe monani tokoti prisonte. Merci, c'était le pasteur Benjamin Kikamona. Il faut ko sile saka. Ah na si saka. Kotika ko kalisu Benjamin te ezo meme la biso ba problème. Benjamin Kikamona Ndarabu. Yepi banaka na ka webit. Te. Ya yepi banda Benjamin na yebite yondo yebie tenga yebite bo nga na yebia nga kongo Benjamin Kikamona Ndarabu yesu za Benjamin natanga
Bon, il y a des gens qui sont là. Il y a des gens qui sont là. Il y a des gens qui sont là. Il y a des Benjamin qui Benjamin Kaka. Merci, nous sommes arrivés. C'est juste l'ambiance de cette émission. Nous sommes arrivés à la fin. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Merci à l'évangéliste Eric Kembouy qui était avec Alain Kiakala derrière la caméra, mignon bébé. Yves Bolofa, Monsieur Fayoulou, que le Seigneur vous bénisse abondamment. Pour la ninité, ba maman yangaï, ba papa yangaï, papa Gilabala, Nzamba Pambolayo, Namouniwana, Nekab, Nathalie Moussibou, maman générale, Losa Komokondi, maman Netane. Namouniwana Pelissou, ne connaissons pas Konga Bisso, papa Guilaine, maman Monique, na Londres, un temps on a aussi Sanabino, on a comme la maman Madé, Kebani. Nina, papa Bruno, na repisa maman beauté, vraiment le sako na maman Betty Kokele, ya maman Foura, na papa Kaïs, ba big salutation na bino nzamba pambola bino ya mingi. Mbale koya ba preuve koya biso na le Nazareth boye bika preuve. Donc pasteur ayeko senga excuse na ye. Donc ba yo bazana likambo na ye boko benga ye boko loba. Ba to be woni ko commenter ko commenter ba numéro le Nazareth yango wana men boko landa pasteur Benjamin qui ka mo na na ba prédication na ye et ko le ka awa wana le Nazareth boko landa yango quant à moi surtout à mariage surtout à mariage pour na sina bale nazala ki tote manan tote manan nazala ki kote ma kambali bala te parce que nazala ki mariété mariété or message mingi nazala ki pour na mariage et yango na komi lokola mola ki sia ba marié mais pasteur Benjamin na musu na nda balite nani parce que Benjamin yuko kumboni kuna déjà na ebi vi na ete mais onga na mais sur la bengeli yeye beaucoup temps plateau mon corps olingate bon nga na ko boya taza mosali ya nzambe sur le tayalo bino alingisko boya beaucoup temps na ye ba différencier que yo za la raboye ye pas za batiko kimia bon wana ekozala malam po baye bake Benjamin nyoso za Benjamin wana te je moka ya koloba ngai nde obwana ko luka bosala nga pelo tene nga ipse ko na telephone oui abatika alo baye mo botika Benjamin ki kamona kimia bozo nga nde Benjamin ki bon eza erreur na ye pete ozoland parce que nde ko anda eza erreur na yete eza nde erreur ya bato ya migration bazan so ki instruit ou bien so ki bazan instruit mais bazan na mutema mabe parfois ezala ki façon na bango ya ko benda pengala parce que eza impossible mutu boza na carte na passeport elongeza kuna identité za kuna alors ne pena ala so ba photo wana so ki eza kombo te na passeport te même koko ka te na ba kombo na no na tai bon ngana no na mona nde ko na bo ete yo ko lekana mnene mena ipite mikoloni nga boza ndenge moko na tai na suki nengo tika na mandefu nengo tika problème ngana kondana ka Benjamin o wana te na kondana ka nde bato ya migration bato ya sécurité jamais na kombo ya Tiffany ko kanga ba Tiffany nyonso te prénom et landaka toujours nano na poste no donc ba sala ki erre nga pona ngana mona ki ke bazolinga parfois ba benda nga mwala po ba mona ki mkolo na lata ki costume ya bien oyebika mutozo kende poto na lata ki penza bien pona bima ka meme muto auti c'est pasteur Benjamin oui bizo to tanki komo muto bona tanki muto kombo ya muto te apare ya basale nzambo na ko visiter bango Nandenga bien. Nandenga bien pa baza bandeko. Oyo ba kutani na mwali kambo ndenge ngape na kokutana na likambo. Okay. Omona tandenge na zalaki na prison. Soki basale nzambe ba yebaka awa na Kinshasa ke Benjamin akangami Benjamin kikamona. Akangami olingeki omona bien na basale nzambe nyoso. Nyoso en tout cas. Na yebite awa na Kinshasa ou bien partout mosale nzambo nga na ye toza na problème. Merci. Totang comme mon toute to signaler pe mon toute to pe comme mon toute mais pasteur Betty makambo comme la ki pour na pasteur Benjamin qui mais yeza pasteur Benjamin qui ka mon na ou am souvenir ndarab eza rao na zo yo kapezo sala rage ndarabu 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 ya kotoyo ya murega
ya muriga ndarabu ya ndarabu ya ndarabu te ya ndarabu akuto pona yoka mtu mususu tozoswana na yeye azoloba yo ozaka mutyangambo ngambo wapi ya ngambo kuna ndarabu akote kuna mengana za ndarabu na za muriga territoire ya Pangi cheferi wa Kabango de groupement Sanguli localité Lumuna. Ça va. Dans l'arabe, il y a papa Benjamin Kikamona. Ils sont en Gambo. Que le Seigneur vous bénisse. Merci. Cha-cha-cha-cha-cha-cha. Shalom, peuple de Dieu. Que la paix de notre Seigneur Jésus nous comble. Parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel. C'est la sœur Tiffany Mokwa, la princesse de l'Éternel. La présidente du Parlement céleste, députée Kwanabanda Kunabino. En tout cas, la Bible nous dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Nouvelle Zakaka, tout peut communiquer, information, c'est que les Nazaréens azan n'a moins souci, mon vraiment souci, mon côté technique. Voilà pourquoi nous vous supplions, nous vous demandons, s'il vous plaît, d'habiter que vous accepterez la Bible, que vous accepterez la Bible, vraiment, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez les Nazaréens. Vraiment, beau biso beau s'abonner à les Nazaréens News. Donc, n'est que comme on a les Nazaréens News parce que les Nazaréens, au ya Kinshasa, n'est pas au Bakili Bosso, ils ont eu un petit problème technique. Donc, moi et toi, ta vidéo, il y a Milaï Milaï, ils ont vraiment été pour l'instant. Donc, voilà pourquoi dans le bowling, on salue tous les gens, tous les gens, les Nazaréens News. Donc, les Nazaréens News, il y a Bino. Les Nazaréens News, les Zaka, les Nazaréens, donc, Ndakwa, les Nazaréens, okay? Famille, les Nazaréens, toujours. Mais News, au bout de les Nazaréens News, n'est pas combien on a, au cliquer, na place, pas commis, s'abonner. Ou s'abonner massivement. Donc, s'abonner, ou si vous s'abonner, ou si vous quoi s'abonner. Donc, vous s'abonner massivement, s'il vous plaît. Bye bye en colo. Bye bye à la sœur Tiffany. Bye bye à la princesse de l'éternel. Bon, ça, là, on peut la bowling en Zambi. Je vous aime beaucoup de l'amour de Christ. Donc, je disais tantôt que les Nazaréens ont un petit problème technique. Voilà pourquoi nous vous supplions de s'abonner sur les Nazaréens News. Ces derniers temps, nous utilisons beaucoup plus les Nazaréens News parce que les Nazaréens qui tiennent ça a un petit souci, un petit problème technique. Que le Seigneur nous bénisse, que le Seigneur vous bénisse parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel car la Bible nous dit que c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, ne fait suivre d'aucun chagrin. Au moins, quand émission au Talioyo, attaque au Tali. Donc, toujours sous kaka na ba minute, tu vois, une minute, deux minutes, trois minutes. Parce que moi, tout qui moula isate, donc, bah, témoignage au lundi, table sainte au lundi, mission ka ou tu au lundi, oyo, attaque oyo, lundi, à mouke, oyo. Donc, cliquez lien ou isana, sewana. Après titrage, kazu et landarawana. Donc, sur mon titrage, na sewana ou mona lien. Alors, cliquez le lien wana et vous mémorez directement dans les Nazaréens News. Donc, cliquez kaka, donc, au Tali attaque. Au moment la titrage est zawana ce qu'on a c'est à titrage wana au moment la lien final lien et comme mayo na les Nazaréens News. Quant à moi, je suis rempli, je suis comblé de joie pour bokozala boko s'abonner et belé et belé et belé. Ciao. Le basata la zana ba problème. Oh, asimbi kisi. Asimbi kisi. Eli kambwa kisi te yombe ke doluka kisi na osala nini? Oh, simba. Bisotozo ye.